Jardel Mansanga, Major Bisadidi, Didi Kinwani, Ali Neps, Edith Sassou Bambwila Jolimba, Jardel Mansanga, Major Bisadidi, Didi Kinwani, Ali Neps, Edith Sassou Bambwila Jolimba, Jardel Mansanga, Major Bisadidi, Didi Kinwani, Ali Neps, Edith Sassou Bambwila Jolimba, Jardel Mansanga, Major Bisadidi. Doucement. Olie te pendant longtemps, alors ya osala contraction, eza malamu mingi te. Doucement, hein? Sur le style, on peut ajouter pour m'aider. Nasala mpo tokende esika natikaki baleki na nga wana. Non, pas de problème, mais doucement. Na yo tata mobimba boye, soki na mboka mosusu nde oza na ba ata 55, oza kofandela ngai awa, naza na nga mama na yo te, nabotaki mwana lokola yo te. Boni boye kopa pokoki kobota mpe ngai te. Mama. Yango ozokondela ye nini? Kende akende debrouille vie, eloko nini? Boye grand frère. Mama atia pardon na mosala yala sek wana ozotonga na okona nini? Ale, tokei. Papa okobebisa mosala pamba, nakomi na kanda, nalobi libanda. Bato aza moyibi, ayibi, ayibi. Oh, tope dans ma parcelle. Allez, toi. Buweli nini ko? Ah? Buweli nini? Papa Phénomène. Osali nini? Eloko nini ya mabenga nasaka na ndako ya yana? Ata lelo awangani famille. Nakomi moto famille ya manche longue. C'est eloko te. Mais sikoyo azobengana bo uke wapi? Ufa osenga te baexcuse, olubi kaka na okanda wapi, akolimbisa, okanda eza mopaya ti. Ai lombe kisa motema, zonza motema nsima azonga. Soki omoni moto asese yo nde wana kokanda kozala kuwumi kuwela kokanda te, uvandi nani? Nafukami mbala boye na miso na esika ayokeli nga, naza mobali, Nzambe akoabandone nga te, akosunga nga un jour. Alors, comment on te retrouver na boloko? Mieux expliquer nga, tu peux m'expliquer maintenant? Donc totikalaki na baleki esika nakendaki na bango, parce que depuis kokende oyo okenda, ozalaka esu na ndako te. Baproblème etikalaki koya na nsima. Papa alingaki akende voyage, en plus accident ekende kokanga ye na nzela na aéroport. Ntango to Oexplikaki nga wana na cachot. Ah, nayebisaki. Suite sikoyo baleki. Sikoyo baleki esika natikaki bango, baza na Sara na Dicaprio. Ntango nakie kolukela Sara kisi, parce que nzoto ezalaki bien te, o Dicaprio mwa poto esalaki ye na likolo. Ntango nakie kolukela Sara kisi, nakomi kokende, bon, na nzela nde nazoleka wana, nalokotaki saki moko boye. Saki wana nalokotaki, bon, ntango nazokende, na comprendre te, kaka bato babimeli ngai, bakangi ngai o moyibi, bandi kobeta ngai, bamenacer nga, balongoli ngai babilamba. Na ndenge omonaki no naye kose retrouver na cachot, mais nayebi mpenza likambo moko te à propos ya makambo wana. Ngambo kaka oyo namemi, parce que saki wana ezalaki na maboko na ngai. Balobi na ngai keno naza moyibi, nayibi mbongo na bango boye na boye, mais nayebi ata likambo moko te. Yango moni keno na se retrouver na cachot. Donc nazo remercier vraiment Nzambe makasi, parce que soki ezalaki yo te, vraiment ozomona keno mpasi oyo ozalaki nango, ndenge tofandaki no na ndako na biso. Donc soki ezalaki yo te, mais nayebi te le mosusu nanga se retrouver libanda vraiment. Mais souci na ngai kaka namona nde bandeko na ngai. Allô? Donc Ah oui, allô, bonjour. Oui, lieutenant, nazoka. Pour la garde. Non, bato ya section 3 bazala na piki na bango ndenge bazali. Alors, non, section wana bakendeki pa major Onoya. Azalaki na besoin na bango, na atindaki bango kuna. Alors, yo otikali wana. Non, oza na premier lieutenant, oza na deux premiers lieutenants. Richard Chibangu na Guy. Bon, bango bale baza ba Chibangu mais Guy na Richard. Ba les deux premiers lieutenants oza na bango wana. Alors le reste, yo moko yeba ndeni okoorganiser section na. Nalobi oyoki ngai. Merci. En plus ba appareil oyo papa atikela ye biso avant voyager wana comme souvenir, babotola ye nga appareil wana. Appareil ya communication? Appareil ya communication nouveau modèle ya Nokia wana na ba chaînette nyonso tu wana babotola ye nga yango. Donc na basolo bakangaki yo? Na basolo bakanga ye nga, nayebi eloko basala ye te. Bilamba kutu balongola ye ngai, soki oyo etunaka bango te melingaki ezonga te. Mais fallait oyebisa nga ntango nazotuna biloko babotoli bana, babotolaki téléphone, babotolaki mbongo, babotolaki quoi, ba bijoux, fallait me le dire. Mais sika basi bapanzani, bon, na récupérer bango ndenge. Tellement nde babanda komenacer nga na déjà nazwaki temps. C'est des choses qui arrivent, faut oublier ça. Oyebi place ba DiCaprio na baleki nyonso bayali, c'est ça? Natikaki bango esika na ntango nakenda kolukela Sara kisi, puisque Sara azalaki malade. Ok. Peut-être okokende otala bango esika natikaki bango. Ça va, pas de problème. Mouvement ya bien te. Parce que Sarah vraiment, elle était vraiment gravement malade. En plus DiCaprio passe na likolo, nayebi te ndenge nini batikali. C'est pas grave, tokende koluka bango, to récupérer bango, ok? Faut mieux tokende noki commandant. Finalement sikoyo tokozwile wapi? Mokonzi oyo to tomoni te, fo toke ntina zamba ndi totala ye. Otikaki wapi? Bazalaki kaka bakoto oyo, lokola koto tomoni ye te, lia mosusu kote kuna se mpe lokola tomoni ye te, nayebi te esika nini bakoki kodeplace sikoyo. Nde soki papa, soki koto amonani te, tokoki koluke kaka te, tokoki kotala bango te pa noko, peut-être bakoki kozala kuna. Oyebi adresse ya noko na bino? Nayebi adresse wana. Arrive. Bonjour, entrez. Entrez. Ah, Rabbi. Entrez, entrez. Venez. Mettez-vous. Mettez-vous. Ah. Dis, comment ça va? Oui, ça va, Noko. Oh. Mais moi, ça m'étonne, Rabbi. Donc, tina moni yo boye, ezolekela nga. Soki bokenda wapi, je ne sais pas. Komanda, noko na biso na banda koyebi biso ye. Ah. Mais présentation c'est bien, mais ndenge okoma oyela nga na basoda boye. Non, noko nayi nayi naye parce que toye totala soki ba bibiche na basara baza awa. Ebongo oyebi ye te. Soki ye te kutu mais ndenge nazoloba boye omoni nga mais omona nga te. Peut-être na nga nazala na makala. Mais grâce à commandant yango wana que non na se retrouver que naza da libanda. Mais ozotuna ngai soki soki nayebi te, je le connais pas. Ye nani? Cousin ya papa oyo afandaki afandaki nde ndako moko. Ah bon? Elombe? Ye oyo. Ah! Alors, vraiment. Ah, depuis quand capitaine? Bien noko Johnny. Ah. Kama no bosani nga? Vraiment, ça fait longtemps. Nga nazoyeba nabosani. très bien. Vraiment en tout cas, félicitations. Mais ça fait longtemps, c'est umeli na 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 mona yo kala na yebi te soki ndenge nini. Ouais, depuis grand frère abengana ye nga na ndako euh, na telenganaki na souffrir na souffrir mais bon. Bon, comme Nzambe apesi nga maboko, mayele, nzoto makasi, nakoti armée. Ah. Asungi nga lelo naza capitaine. Vraiment. Et puis euh, ti makambo nyonso eleki namona mwana oyo nalokoti na basituation moko oyo na matandaki nango te. Heureusement donc kaka nde ayebisi yo so nazalaki te alingi akota makala. Donc bakanga ye na likambo oyo makambo kaka ya balabala na kombo ntango natali oh, mopemi comme nga naza commandant du camp non avant bato bakende makala napasa nano baservice nyonso en revue. Mopemi kombo wana etuti nga ntango nasololi na ye non mwana grand frère na ngai likambo esali nga mpasi mingi ti yaya wana akufa ti makambo ebele ebele explike nga nayebi rien. Alors tokokende ba discours molai te, il faut na retrouver bandeko ne nyonso mosusu baza ya basi. Mais mon capitaine, à qui la faute? Parce que bango nde bazalaki awa bien. Ndenge omoni bango babunga kaka boye place. Donc tina moni Rabi. Noko Johnny na okama olobaki bazalaki bien parce que ndenge expliquer nga bazalaki bien te. Bana batelengani to luki bandeko na bisika nyonso botika moke tokota na, na ebale tomata lokola banzete toluka bango. Koma bana oyo bazalaki na papa na mama, papa na bango akufi bakotelengana boye. Noko Johnny, quand même yo ozali koya kuna nayebi ndenge ozalaki epai ya mama na bango. Mais toi Rabi, qui t'a chassé ici? Mais je te pose la question. Qui t'a chassé ici? Ndenge nayeba nano esika bandeko na ngai bazali. Tika Sara malade makasi. Likapo yo kutu likolo wana nde ezalaki wana donc pota ya monene. Ça va, calme. Bisika soki basu mpe nayebi te. C'est bon. Euh, Osolele déjà mingi. Euh, tokosala ba discours ebele te. Donc ndenge bakendeki bakenda wapi? Nayebi te. Donc ye nde namoni ye esali nga bien, mais epai akendaka nayebi te. Et puis nga nazo raisonner oyo nayebi Bibiche. Bibiche nde nakoyeba place azali parce que ayaka na mobali na ye awa. Parce que Bibiche azwa libala quelque part. Azwa libala quelque part. Bonjour. Azwa libala quelque part. Avandaka na mobali na ye. Aza bon, mon capitaine ndenge nauti koloba mpona Bibiche nayebi bayaki na mobali na ye. Attends un peu madame. Bibiche oyebi pa baza? Na mobali na ye, mpo mobali na ye Bibiche aza wapi? Naza na posa namona ata baleki na ngai nyonso. Zala calme. Mais l'autre là, l'autre là, okopesa nga adresse ya Bibiche? Peut-être. Mbuya mama ezali. Non, ezali mama. Euh, Bibiche. Hein? Adresse atikaka pa na yo? Eza pa na yo numéro ya adresse ya Bibiche. Batikaka numéro ya téléphone. Et c'est na portable na yo parce que pa na ngai eza te. Mais wana nazwa portable te. Zwa portable epesa ngai numéro. Total parce que ah makambo bano changer. Mais l'autre là mon capitaine azoloba nani euh, DiCaprio na Sarah. En tout cas, place bakende mon capitaine na ye place bakende basati. Na luka na oza oza noko na bango non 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 bien sûr ndenge nayebi. Oui. Mais comment okolo okolo ba bongo oyebi pa baza te. Comment yo noko okobe pa baza te. Noko toya pa toyebi ke baleki na ngai biso ba ko mama na bango atika bango awa epa na yo. Mais comment se fait-il que lelo bana bakoma na dans la nature et yo noko oyebi yango te. Ozwi numéro yango? Pesa ngai yango. Papa Ibi 09 98 33 24 28. Eh. Papa nini yango? Ayibi. Kuna basoda boye bazotuna bino bozoloba te mama. Eleka te. Eza occupé. C'est dur. Eleka te vraiment. Oui, alors bonjour. Euh, puis-je parler à Madame Bibiche, s'il vous plaît? Wana mobali na ye? Ok, d'accord. Euh, capitaine Elombe, naza noko na ye. Ndako eza wapi? Chikapa 14 Matonge bien Kasavubu. Ah, na coin Tsopi. D'accord. Ok, merci. Nabokenda. Ok, c'est bon pour na biche lokola nazwi numéro nazwi mobali na ye nazwi adresse eza quartier nayebi. Oui, mon Je crois que wana tokoluka ya pas de problème. Mais maman na bango. Bon, sans suite, hein, depuis euh, aza na Bas Congo kuna. Sans suite. Sans suite. Mais c'est ta sœur, non? Je sais que c'est ma sœur. Et alors? Euh, mais je ne sais pas. Ah, mais tu m'étonnes franchement. Bozokamwisa nga. Comment tu peux abandonner ta sœur comme ça et puis bah, je comprends pourquoi bana baza éparpillés. Mais elle a préféré Bien, euh, monsieur, toi tu restes. Nga nakoluka ba élément na ngai na lancer bango na recherche ya ba commandant nord. Mais fanda eza ndako na yo quand même. Pas rester ici hein, vraiment. S'il te plaît vraiment. Ah te Rabi lelo comme okima wa. Non noko, pardon, nazala posa na mona baleki na ngai ata mibale. Sabala DiCaprio. Nani kota? Bonjour madame. Oui. Rabi. Bibis. Bibis. Rabi. Bibis. Pardon, pardon papa fanda nanu. Bibisi vraiment. Bibisi. Rabi. Mikolo ebele boye mpo ya nini? Rabi okomi boye nde nini? Bibisi. Nazokoka ata na nde naoloba te. Ndenge omona nga kaka na paleki elombe. Papa. Papa. Rabbi. Ndenge nde epesi botikala ye. Bibiche. Bibiche. Oui, chérie. Il y a de la visite? Oui. Ouais, ça. Ouais, ça, handicapé. Natika esaka azalaki maladi. Ouais. Nga nde naza boye mosolo kaka kino. Kasi toke te. Aza maladi wapi? Yoka, nga nakani toye mpona toyeba. Bonjour. Bonjour papa. Chérie, grand frère na ngai. Rabi. Mon grand frère. Bonjour. Bonjour monsieur. Papa lenga biso. Oyo atelefonaki na appareil oyebisangaki. Ah bon, enchanté. Enchanté. Loba na loba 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 na loba Sarah Seng. Natika Sarah malade. Situation na bango sikoyo nde nayebi te. Parce que sikoyo noko kuna okipe bango toti bo malade bongo. Tozalaka lisusu epa noko te bibiche. Na tolongwaka wana epa noko ntango yo olongwe. Biso mpe toye kolongwa. Après ngai problème moko eyaki ko arrivele ngai. Yango omoni lelo ndenge toye na papa leki elombe awa. Soki ye te mais ngai dejà kutu naza mutu kutu ndeya nakufa. Ou bien nakotaki makala vraiment. Bien, euh, merci jeune Jean. Euh, Bibiche. Ba nani baza wapi? Sarah, Rabi baza wapi? Papa nayebi te batikala na Rabi. Dikapwe batikala na Rabi epa noko. Donc bref, oyebi place baza te. Nayebi te. Ne Rabi moto oyeba place bazali nga nayebi te no. Donc bref, boyebi place euh, Sarah na DiCaprio baza te. Ok, c'est pas grave. Euh, monsieur, nga mna bengaki olobi na téléphone. Donc euh, na za na recherche banu baza bana grand frère na nga. Je crois que papa na bango akufa et euh, moi ba ma famille baza bana na nga propre nde bazali wana. Alors nazo récupérer bango moko moko par la grâce de Dieu, namoni nanu ya mokolo. Ye moto a raconte nga tout ce qu'ils ont connu comme déboire euh, grand akufa nga mpe nazalaki te sika namoni euh, leki na ye naza na recherche ya mibale mosusu batikali DiCaprio na Sarah baza bana na nga euh, comme papa na bango aza su na bomoi te nayeba ko rassembler bango noko na bango ayebisi nga ke yo moto obala ye euh, ye mpe moto apesa nga numero na yo Bon priorite eza nanu kuna te lelo. Bon merci felicitations oza mobali fallait obala ye aza pe mwasi mais naza na temps penza mingi te naza na recherche ya baleki na ye voilà. En tout cas euh, nasepeli mingi nakomona bino nasepeli mingi comme oza pressé. Moyen mpe na retenir yo eza te. Mais tokoyebana plus tard. Comme ça tosolola biso mibale. Po makambo ya kosolola eza mingi. Meme ata pona dot na ye na assure nga na verse yango te mais lokola oza wana na assure responsable numero 1 eza yo. Ouais, dot ya pas de problème. Donc wana kuna yango te eza priorité nalobaki. Nasepeli comme aza en vie et que namoni yo donc oza responsable na ye. Euh, bon, pas grand chose à dire. Allez. Bon, monsieur, il est là. Biso continuer, arrêtez de pleurer. Eza ba sentiment bato bamonana kala, je comprends. Mais bon, euh, assez. Je crois que tu tout le temps na mère la Bon, bokilo, courage. Hein? Au revoir, tokoleka. Allez. Okay. Courage, courage, tokoluka bango, c'est pas un problème. Ok, c'est ok. Ça va, ça va, ça va, ça va, ça suffit. Allez. C'est tout. Mwende umaya muvidi beba. Ei mama ukakhala ndomba yali mwikutola. Pausubalukire kwali yesu ndamba ndamba matika bangi. Mwende umaya muvidi beba. Eta ake kukhuna kuno itika lake wa. Wakhukonda inda. Uzakukhanishani. Noko, nazalaka na ngai na makanisi ntango nyonso. Ata omoni nde tokendeke bilanga wana, ntango nyonso nakanisaka kaka bana na ngai. Lelo mpenza nakanisi nalali mabe noko. Nalali mabe makasi, ti omoni ngai nake bilanga te, nzoto makasi te. Naloti Sara. Sara na mbula noko. Natali bo mpona kokoma pepe ya mwana, mwana azolenga mpenza, azolenga, afinika ye liputa moko boye, apoli ye nyonso. Noko ntango namoni bongo na ndoto boye, nakima mpo nake kozwa mwana mbala moko, nalamuki na pongi. Natie lisusu motu mpo nalala boye, natala boye, bango nyonso sikoyo batie bango na kati ya libulu, libulu moko ya monene. Sikoyo libulu wana moyen ya kobima eza te noko, moyen babima eza te noko. Boexplike ngai ndoto yango noko, explike ngai elingi eloba nini noko, explike ngai ndoto yango noko. Bo ndosi zina iza utiaki mabanza mingi bo omoni libulu wana eh. Ukanisaki na bibila mokolo babwakaka Daniel na libulu bakosi yango moni uloti ndoto ya libulu bo mvula oyo ibetaki lobi bandeledi yango ukanisi sala lokola bandaki kosukola mingi ya mvula yango oloti ndoto wana. Ah. Likambo ya ye yango te. Ne namoni libala na ngai ezelela bongo te noko. Nakuta bana na ngai na ah, Nakuta bana na kanga motima te. Nayaki koluka mpo na noko. Nayaki koluka mpo na bana na ngai. Nalota lisusu boye te. Merci lokola oyebisi ngai alobi na ngai ke nabandaki kokanisa me nakanisaki mpe eloko te. Sala kotika na motema. Soki eza epai ya mabe moyo pfumukanda ngai nakutute tolu etala bino bato ya mboka oyo soki bokoti na famille ya ngai tesolo lobi ya bino naza kobawa emwana mayai nyonso alutaka banyoso mabe oliko itandi ganda naza kolobela bino na bana ya ngai te ebule kakama bakoko ya ngai lokuzonga mabe oyoki mpo bino lomoni emwana mowese kobata bino bunwenganwenga mwana nanga misoni maboni soni eyitu yako nsoni soni aya nsenga ndosi simbi boniko olemba lemba ah, niye otali bato bato Koma na namoni asili baya salaka mbangu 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 ah nadikatwe nini boye ah yo zela ah to mwana motu mabe songa mwana asalaka olingo olingo omona siko ndenge oninga nasala nakopwata yo ser na ngai nakopwata yo omoni ya biloko azotya yo siko otyanga nini nini boningo kobomba te wana eza makambo kati te te ser tya kaka tyano eza yango bora vrai ya vrai sirage omona te asalaka nde mbangu mbangu mbangu. Na beto mbate, hein? Mais c'est beau, c'est comment te. Tosa esika mwa mepetu alingi osala sobe ndeni. Oza brosse no osalaka na wanga. Ya mbala nsima soki oyo osala tirage, po talaka mpe bafase ya bato ndenge ezali. Comprend? Oke malamu, ata tuni bakombo ya biso te, medira te. Malamu. DiCaprio mwana toluka yeyo. DiCaprio yango oyo owuta wapi? Okóma na wapi? Mwana biso yeyo, Bibiche de Londres. DiCaprio, mpona nini boye? Papa na nga, mpona nini vi omonika yango mpenza na baba? Kwanga bongo te, yo uti wapi? Wapi? Wana grand prêtre na petit na formaka ye yo. Prêtre yango ebebi. Na yo mpe ozoloba yo grand prêtre, kebeza mbaso. Bon, kasi okobeta eza wana. Eza posé. DiCaprio, papa na ngai, ndi okomaka ngo yo yaka na yo oyo okoma wapi? Kolela na okende, ozotuna yo ozolela nini? Aza birabi. Mamba olela eza wana te, nini boye? Baza otuna, répondre kuna. Nde tozalaki epa mwasi, epa noko. Nayebi na babenga, nayebi biso epa mwasi ya noko. Nyonso tu wana nayebi to, parce que tozalaki na Bibiche. Na comprendre te, Bibiche tovandi na ye, alimwanga kaka boye. Soki akei wapi, nazoyeba te. Nayebi bahistoire wana nyonso tu. Nazotuna nde Rabi. So oza na numero ya Rabi, pesa ngai nabenga ye sikoyo. Pesa nga numero ya Rabi. Naya na unité de, pardon, 981. 081 00. Nzambe na ngai. 62 029. Tosoli sinema ekati yango, natika yango okende. Nzambe na ngai, vraiment vie oyo mpenza, papa na ngai. Nanga eza yango aviko kamoka te. Eza vie yo koloba te soki owuti na mboka nini, yo yebi ye. Allo, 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 Rabi, Rabi, eza nga Bijou la reine, eh, mama leki na yo. Toza awa, toza na DiCaprio na Limete. Yaka sikoyo place oza, place ozali. Soki ozolia, sikoyo ya maboko, yaka, nazozelo sikoyo. Sikoyo toza na DiCaprio na Limete, sala noki na 7e rue. Ah d'accord, ça va, eh. Yaka bibi, nasali biso epo nini? Okutana yaka biyaka, baluka mai te, yaka batiaka pasi, yaka batiaka. Eza bitumba mpenza ya molimo mpenza. Oliaki déjà? So oliaki nzala, omwa mpe niwe na olie te. Makambo ya kolia wana eza wana te. Esalingaka bien nde tokutani na ye. Kolela te. Yaka bibi, natika biso 3 jours, masaka azobela. Mama leki, yaka bibi, natiki biso na pasi. Mama leki, Sara, Sara ngai. Nini? Mama e, mama, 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 lelo nanga akufi. Mama e! Yo beta makambo ezokisi kotala bango kuna, bakia tala bango kuna so bazokenda. Yaka, yaka, tambola noki ko auta bwaki kuma saki. Tala noki ko. Yo olelalela, tobenda bachaîne ya milai milai, mais petit na mbala nsima oza na bandeko osambre ya boye tie na vie to na bato baza vie nini. Toyoka kaka o bazalaka bashege, bakembaka, eza étape ya vie, c'est bon petit na nga, mais totalaka 4 points po avant ozwa masolo ya obima libanda, comprendre. Petit nango obebisaka vie boye, chiki okoti te. Yando oloba na yo, mais moto asa akufi de Londres. Opesa no conseil, toyoka, mais moto akozonga esusu te. Osa soni, se akufi, akufi, eza wa mai. Esopani boye vraiment, po ani bavie oyo biso tokomomene boye vraiment, ezalaka te, nzambe na ngai. Mère na yo, grand prêtresse, mère aleki na yo. Boulot nini? Boulot nini osala? Bokomisa matanga. Petit frère, Leki na ngai oza mobali nanga motema kolelalela lokwa banzele nana bande banzele place ya vanda. Sertiko olela te ser. Olelisa ya biso ya miso. Esili esili. Si olela te edika. Eh? Bosoigne sikoyo oyo eleki eleki boyeba ndeni bovandisa. Rabi. Rabi. Kufa. Eh, Rabi. Rabi. Boza na bado ya baemotion boye. Ewa. Bongo bakutuza kokutakasa ekwewe. Nga na bandaki kaka kozela yo kaka te, nazozonga noko. Lelo nazokende. Omoni lobi epa nayebisaki yo kende kende na foni wana oyo eza na liboso kuna na mpambwa nzila. Bon. Kwenye pambo ko? Ewa kite. Na foni wana. Rabi nde mutu atindaki mutu akobenga ngai. Nakendeki mpe na soli na Rabi apesi atindi mwa ndamba mbongo. En tout cas lobi fo nakoma Kinshasa. Naokende na ngai noko, ndenge ekutana na bana na ngai. Rabi alobi mpenza aza na besoin na ngai makasi noko. Nasoli lisusu na mwana na ngai, nayoki mposa bana na ngai. Nalobi eh, sikoyo nzoto ifatakani nga moto. Bon, soki okei eh, malafuma ngai ndi makaso na mbongo ya bato nazwi enani kufutila zo nani akufutaka? Nga makambo wana etali ngai te noko, nga makambo wana etali ngai te. Nga nayeleki mpo na bongo te noko. Eloko bosalela nga boye mpo na mama akufa, tata akufa. Yo ngai soki mama azalaka nde alingaki kondimaka ya solo nde bafabia mopembe babengani ngai, mama nde alingaki kozwa ngai na vanda te epa na ye. Noko ozosala nga boye mpo na na mwana na yo te, nauti na libumu na yo te, mpo nauti na libumu ya mwana mwasi. Soki ezalaka mwana auti na libumu na yo nde okoki kosala nga boye te. Nakende nasimesele na mpasi mwa nde bambongo nateki biloko ekoki. Tala tata wana nadiaki mbongo na ye aza mavwanga nayebisi yo otikili nga problème. Noko ngai etali ngai te, ngai nakei. Moyindo eh? Eh, moyindo moyindo motiki ngai na libulu eyaya monoko tandu toba tshije wa yango awa nalalaka na zamba mpo na jozoni nyama oyi kuya kubwila ntiku masodi ungwa. Baba boya air nini yango? Nayebi te. Yaka bimdaki ozwa biso mpo oya mpe air nini nalobaki wana nayebi te. Siko nde nini? Papa biso docteur. Aza bien? Yo nde okima ye mikolo. Eya na kimi ye te. Oncle nde nga nde abimaka yango na otikala tikala awa. Otikala na vega na ya rabi. Yango moni mona ya mpenza kuna ya te nakanga ndako nabima na. Mais par contre, bovandi na bino bien. Ah, toza na biso bien. Oncle mna aza bien, aza bien. Banda mpena toya awa toza à l'aise. Malgré tout ça, nazali vraiment confiance na ye te. Eh. Lokola boyebisingaki boza na bino bien na nde mama azoya. En tout cas, moi qui aza vraiment bien. Par rapport à nde tozalaki epa oncle Johnny kuna nde makambo nde osala biso. Ah, eh, eh. Te oncle azalaki nde mabe te. Oncle aza nde mabe te mais mwasi na ye nde ah. Mais na ntango mwasi na nde osala mabe, kasi nde oyeba ngo te. Mama! Mama! Malembe, malembe, malembe. Mama! Malembe. Fanda, fanda mama, fanda, fanda. Tia fanda, fanda. Eh, mama. Likapo azolala ye likuteke mama ye. Oh. Lala wapi? Mama. Mama, mama, c'était dit boye. Ya bien vraiment. Ah, yo ni ah, ngombe ntango bakendaka. Azosaka bango kende okende kozolo lelo baomona ondenge kizaki. Namoni bino nyonso. Baji pasi mwana ete namoni bino nyonso. Kasi wapi bebe Sarah? Bebe Sarah te. Eh? Bino boyokaka te na kotika mwana wana akende kosakana mosika. Hein? Ya Rabbi, a bebe Sarah. Ya Rabbi, hein? DiCaprio, wapi ya Sarah? Bibiche, yo nde otikaki mama na bana te, otiki mwana kiapi ko? Hein? Hein? Mais en plus, bongo epai ndoko natikaki bino kasi, nga nayebi bino awa te? Hein? Nayebeki nga nakokuta bino awa te. Bongo epai ndoko. Hmm? Bongo epai ndoko ndenge. Hein? Ya Rabbi. Ye yo pesa ngai réponse te, hein? Mama non mama. Nini kasi? Mama. Comprendre te. Mama. Nde totikalaki wana epai ya noko. Mama Sarah. Aza pa camarade. Otika mwana yo kende pa camarade. Mama Sarah kufa. Ah! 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 Mama. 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 Mama, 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 non, mama. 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 Mama, non, maman, ne fais pas ça, maman. Maman. Maman, sois calme. Maman, je vais t'expliquer. Gabriel, je suis maman, Maï. Les enfants, nini? Maman. Maman. Maman, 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 maman. Laisse Non, non, le moi nanu, le moi nanu. Laisse maman. Qu'est-ce qui m'est arrivé? Maman. Nini ezwi nini? Maman. Eh, Maman. c'est mec. C'est mec qui? C'est mec. Maman. Bo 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 tika na bo tika na. Mai! Mai! Caprio. Mai! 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 Nini qu'est-ce nini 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 ezwi bino? Mai! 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 Bongo nanu. Doucement, c'est bon. Doucement, doucement. Hein? Et- Maman. C'est ça. Maman. Mami! Maman Maï. Maï. Longambo na bana bana. Maman Mena. Maï. Maï. Malembe maman. Malembe, malembe. Bibi malembe. Malembe, malembe, malembe. Mela. Maman. Maman. C'est mec. C'est mec. Non, zala calme. Oye, okuti bana, kamwe nyonso bapesaka Nzambe merci d'abord. Hein? Mwana akufa, ça fait bambula eleki, et tout, tout, tout. Eza, eza pasi, mais ezala calme. Zala calme, zala calme. Hein? Bibi. Ma. DiCaprio. Semeki. Semeki, merci nzambe pambola yo. Semeki limbisa ngai. Semeki nasalaki mabe semeki. Limbisa nga papa na ngai, limbisa ngai semeki. Soki yo te semeki, bana na ngai nde nakuti bango te. Semeki alimbisa ngai mbala tuku sambo na sambo. Oyo ngai nasalaki semeki mpo na yo nayebaki yango te. Momona nzoko nakomaka moto. C'est pas. Konéglige motu na vie eza mabe. Merci, mais eza nano tranquille. Hein? Nyonso, ba situation nyonso, topesa Nzambe merci. Parce que ye moto aza maître ya bomoi ya moko na moko na biso. Donc aloba na circonstance nyonso tokumisa kombo na ye. Aza tranquille, oye oyo elekaki eleki koboma nzoto te. Ezala problème na ngai na yo, ezala problème ya oyo nyonso, ce qui est passé est passé. Tokelama mpo tobosanaka, tokoki kozalaka te tozongelaka mabe. Hein, moto asala mabe ozongisa ye mabe te. Donc ngasi nabosana, la preuve okuti bana epa na ngai, naza papa leki na bango. Donc oyo eleki mpona Sarah, za na tranquille. Hein? Za na tranquille. Les enfants. Ya wana alakisi chambre nao comme ça ochange bilamba oyo epoli. Ndako na yo. Oyo eza ndako na nga. Mama. Kotika ngai te, semeki bosala mabe nyonso, semeki bokola ngai lokola ndeko na yo, semeki kotika ngai te, zosusi ya yeye na yo. Ngai oyoki ngai nasali mwana moke te, nalobaki na yo tosali mikolo, tosali badidi tolakisa kiadilitele na biso. Ndeko na yo nafandi ya mokolo oyo nayaki yango atongoli ngai, ngai natali namoni miso na ye etongoli ngai, okosa ngai ke no alobi aza ya kolemba, kanisaki ngai mwana moke. Soko mbongo oyo ngai napesa yo ebimi te, bidon na ngai ya nsamba mibale ibima sikoyo, kaka oyo napesaki yo mosusu te ibima. Oh. Wana ekomi makambo ya butu eh? Yango bino bana kalite makambo yango etali bino. Tokomi kosala na yo basie te oyoka nakobengisa ye akozonga. Tala nalobi naza lisusu na pusa na ye te, nga pusa na ngai ezali nsamba na ngai napesaki yo ibe mawa mbongo na ngai nyonso banda kolia banda mokolo yaka na ndako. Ata oza na kanda wandudia te. Tala zunga nano nadia epai na ngai nadiaka te, nakoya epai na yo, nakoya kodila epai na yo. Baninga baya kolembisa mongongo, yo oza kofufuka boye sikoyo. Nalembisa mongongo malafuinwa nzimbu makasi udia bo sikoyo. Nalobi na yo soko tolobi tokende na ndenge mosusu ekozala mabe. Naza koloba na yo mpe naza korepente yango mbala ebele ke naza na pusa biloko na ngai ebima, ou bien soko olingi ikoma ndenge ya butu ekomonana mpo na ye na moi omoni mabe, naye na yo siko ndenge mosusu. Lubumo ya mpe masota bakanga yo wi. Lubumo ya masota. Uti na ngai teme. Yo yiba ya masota. Nga masota masumba kwenganya. Na yiba ya bango. Yo yiba ya. Yo yiba nini basota oyo bamonanaka boye. Mais oyo ya ngai kota na ndako lada pongi totada yo marche. Ale kende zoba. Otanganana. Ngai zoba. Ngani. Nabimi zoba lelo mpo na pesi ye masanga na ngai omedi mbongo na ngai yodi marche. Kota na ndako lala. Tala na yibisa yo. Nga kisi zwaka ngai te. Wani mokongo oyo ntina sela kaka oyo oza kobaluka. Nalobi siti ndoki ikuzwa ngai te. So ça va. Kende nalobi. Pusa na ngai ezalaki mpe osimba mabele kaka mabele oyo osimbi oyo petit mokongo na yo yango wana nde kosukisa yo. Mekukumonaki pames. Marche kota na ndako kamata pongi lelo tutala. Oyebi nakulala. Kamata pongi kamata yo. Yo mwasi solo na tupesi mbongo faute ya nani? Tala nalobi na yo mpo na ye ndenge ya malembe odenge omonela ngai soko ndenge ikoma siko tika nzete oyo. Tika na nzete. Tika nzete. Tika na zungu. Ikoma siko ya ngai na yo. Olingi ubetela. Ngai na yo tubetela sikoyo. Tubetela sikoyo. Ubetela. Kata tukoti na ndeta. Na chaîne leçon na ngai. Yo. Yo. Tika na leçon na ngai. Obeta yo moto akotela yo nzete mpo odia mbongo na ngai. Yo moto molai makasi na nga moto mokuse. Kamata pongi. Oiko. Na nsima na yo ndenge otikaki biso souffrance tomoni donc ya kosakana te, c'est comme si bazotambwisa Jesus Christ na nzela ya ekuluze, ezala DiCaprio ezala Bibiche ndenge aza wana, donc nazotangaka bango parce totikali kaka biso misato. Donc soki totie nanu Sarah nanu entre parenthèse parce que Nzambe aza bendaki molimo na ye. Mama eza lisu likambo ya kolela te mama. Nazolela te yaya. Yaya bokoli nazolela te. Nazoyoka ndenge ozopesa nga rapport yaya. Mama moto otikelaki biso noko nayebi te na part na nga mais na part na bango nayebi te. Souffrance mwasi ya noko amonisi biso nayebi te hein? Mama wana vraiment. Tala kaka ndenge bino bo garda biso na ndaku na bino jalousement. Kofanda oyo bofandisa biso na education na biso mama tobima ba ndoki kuna. Tobima ba miyibi. Problème eza te. Mua ba bilamba mike oyo tozalaka nango wana olata propre mabe na miso na bango. Problème eza te. Pe koniokwama oyo toniokwami ata na nzela nakomaki nateka nguba mabe. Nateka ba volant monteur oyo batekaka ba maki ba cigarette mabe nasala ba bisala sala. Eh! Kutu Sarah babenga ye ndoki. Ah! Vraiment! Ah, semeki elinga mpo na nini asali ngai boye? Eh? Ye kokaki kobokola bino malamu. Yo ozokamwa oyo ya Bongo noko Johnny mpenza mpo na permetaki mwasi na anyokola bino. Ye aza na problème te mama. Oncle Johnny aza na problème te. Problème ezalaki nde pa mama Linga. Nga nde eza na kima ndako so naboya koyebisa Rabi ndenge eza na ya DiCaprio. De moyen kutu expliquer bango ezala te. Mama nga akoma osala kindumba na ville. Hein? Nakendaki epa tante Mireille. Nake ofanda kuna ayebisi nga de ayebisi nga soki nalingi ofanda epa na ye funa asala mosala oyo asalaka. Mosala nayebi te soki eza mosala nini te mosusu koteka na zandu biki koza mwa mosala mosala kobima na butu okoki osala kindumba. Ah! Ah! Vraiment! Biloko basali ngai bozali bana na ngai bango baza bandeko na ngai bozala na mawa te na mitema. Oyoki Rabi? Bozala nango souci ata mukie te. Aza noko na bino. Na souffrance oyo nga namoni, naki osala kindumba mama. Hein? Nazala mala motema mpona bango. Balobi, yoka balobi hein. Soki osalaka malamu, malamu ekozongela yo. Soki mpe osalaka mabe, mabe ekozongela yo. Omoni biloko mosusu Nzambe apermetaka, tika esalamela ndenge wana mpo oyeba grandeur ya Nzambe. Hein? Oyeba pe ndenge nini ya ko vivre na mokili. Nayebi. Oncle ya problème eza te mais spaghetti na pe kutu yaya te. Zela. Omoni papa leki na bino Elombe azalaki na ndako. Omonaki ndenge tobenganaki ye. Mais tala lelo oyo Nzambe aye kotombola papa leki na bino Elombe akomi mutu. Lelo oyo ye nde mutu azo simba bino. Ebongo ba noko na bino na mama leki na bino lokola ndenge basali boye. Bokoyina bango mpo na nini? La salaire de peche mama na nga c'est la mort. La mort yango ezali kokufa te mais eza nde ya biso nde tosukani bizaleli etangamaki nde ezali na ndenge wana. Soki obali noko Johnny moto akolia mbongo mama leki Mireille akwata pièce. Soki osali mbongo ya liboso eza mpo na ngai te ezali mpo na mama leki Mireille. DiCaprio aza nanu mwana moke soki asali mbongo ezali pona bango toza mingi te toza kaka misatu wana ngai noko Johnny ma leki Mireille esili. Mama maloba wana nazo sepela nango te koloba te ke mama le Mireille olata nani elamba mbongo ke ya libala ya moto oliango bongo yo oza po olata elamba wana aza ndeko na ngai nakoboya ye aza ndeko na okoki elamba na ngai lelo ngai yo navandi na ndako elombe nandimaki te ke ngai elombe akoki koyamba ngai na ndako na ye. Kasi tala mabe oyo ngai nasalaki. Ça va? Na nazoka. Mais programme nde tosalaki échanger bien comment? Kaka ndenge olobi tokende wana. Ouais. Échanger yango te. Ok, nani? DiCaprio. Papa Leki. Na lombangu. Mama liputa wa Osisi ko brosser bere? Nasisi yo. Bongo botino bo osire? Eh, sina sisi nyonso. Yango olata biloko ebele na motu okende mosala soda bo. Hein? Semeki funa kotie armée so asilisi donc ako reprendre classe malgré asalaki ba retard ndenge atangaki te alingi atanga nano soki azwi diplôme d'état natindi ye na armée. Semeki bien na oboya te semeki. Ya mwana mobali faut aza na esprit. Bon, zwa GP na nga nalakisaki yo non? Longola balle na chambre, olongoli chargeur, o nettoyer yango. Sala yango rapide tozobima na mama. Mama. Oui, c'est mec nazoba. C'est mec. Limbisanga papa pardon. Nasengaki bolimbisi kasi namonaki lokola oyokaki ngai te. Semi kolimbisa ngai. Semi kolimbisa ngai. Semi kolimbisa ngai semeki na ngai. Non, non, non. Semeki limbisa ngai semeki. Non, non, za kovanda tosola, y a pas de problème. Vanda semeki. Soki natali mabe nasalaki yo semeki. Non, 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 non. Écoute. Mabe biso osalaka oyo Nzambe asepela nango te eza ebele mais vanda. Molimo wana ekotelaki nga semeki nayebi te. Te, vanda, vanda, vanda. Nafanda ndako na oyo mikolo mibale yango semeki. Bongo sikoyo nafandaka kaka awa semeki. Epai ya bandeko mpe soki ozwaka bana te. Soki ozwelaka nga bana te semeki. Nde bana bazali tele nano. Semeki olimbisa ngai. Nabokolaki yo semeki na ngai. Olimbisa ngai. Vanda semeki ofukama Limbisa ngai semeki. Limbisa ngai. Nzambe na likolo mona. Mabele mpe mona bakoko mpe bayoka. Limbisa ngai na motema na yo mobimba. C'est bon semeki, c'est bon. Pasi na motema. Oui. Balobaka na français à quelque chose malheur est bon. Onyokolaki nga te. O encourageaki nga. Parce otindikaki nga bongo te moto mosusu ayebaka te akoki mpe konage akati ebale na makasi na ye moko. Mais ntango boza na bwatu, bwatu ebaluki na katikati bien moto azokumba yango abaloli yango na nko, moto wana ti akobima mokili. Donc bo encourager nga, bo apprendre nga ko me prendre en charge. Donc soki botika nga peut-être nazala kaka lokola enfant gâté, na nga nazala oyo naza lelo te. Donc souffrance eza pe enseignement. Ba pasi namonaki nalala libanda, nalala pembeni ya ba sentinelle. Po andima nga nakomboli la cour, allez na butu naye nalali na sentinelle. Na moi nake nateki maki, nasali cirage. Mais c'est la vie d'un homme. Nayebaki te ndenge wana apesaki yo courage. Semeki nga nakanisaki nanyokolaki. Non non, komitungisa nango te, yeba ke nga soki nazali na problème na yo nde okuti bana no epai na nga te. Parce que bakenda bakenda toute trace ezalaki perdue. Oyoka na fièvre na nzoto. Sikoyo lopango babota semeki. Biloko nyonso babota. Moto akobotola biloko na yo aza te. Bosala mariage na l'État et code de la famille, code congolais ezo reconnaître yo comme épouse légitime part ya ba avoir na yo na kati ya biloko ya mobali na yo. Semeki. Mikanda nyonso babotola, balivre nyonso babotola. Mikanda nyonso na kati. Semeki, eza na biso eloko moko, nalingi d'abord ochanger mine na yo. Okozala libela na mur ya lamentation te, olelaka, olelaka chaque jour depuis oza awa, ozolela toujours. Eza malamu te. C'est pas bon signe. Nga aza soda. Hein, Semeki. Donc kolela nayebi yango te. Nasi nalela na bomwana, nasi nalela ntango na souffraki, nasi nalela na formation esi esila. Alors en face na nga koyela nga mala misu te. Emema solution te. Te, non, zala bongo. Tokani? Mpo na makambo ya lopango na yo, d'abord tokokoma sur les lieux. Nakolakisa bango que na mboka oyo l'État aza et que okoki kobotola moto lopango te, obengana mwasi, obengana bana. Ça ne se fait nulle part. Bango so batongaki te, bakoluka esika kolala. Ngai nayebi que ndeko na ngai bosalaki mariage officiel. Nayebi que bobota bana. Et l'État congolais, le nini, le code de la famille protège la famille. Donc mwasi oza na part na yo, oza na ba droit na yo, bana baza na ba droit na bango, famille pe baza na droit na bango 25% na bango, mais ce n'est pas pour autant dire que babengana bino, babotola. Yombe. Non, zala bongo. Wapi ba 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 baza? Baza nza. Benga. Mama. Baluka bino oh! Pas phénomène. Bango kaka bazali. Eh, pas phénomène. Yango kenda te. Ah, muindo. Tanga na konde. Ntoto eza isu te mikuwa nyonso. Naokanga ndani mama. Baza wapi? Baya chef baya. Topesa noki, topesa presi. Nasula ba mpo na yibanda ba. Ozala na famille te. Aokanda ezali te. Ndenge bi mikuwa, ta mikuwa ta ndenge etelemi. Bazonyokola msaka ngai. Kusukulaka bilamba dudu. Kusukulaka basuri ete na dudu. Toye, toye. Oyo mokonzi. Basa noki nde baya. Bato bacanda. Yaya. Ye ngai naza kokamwa pamba te namoni. Omoni leki na yo te. Yango wana naza kotala ko. Papa, kota na ndako te, kota na ndako tosolola. Yaka. Ndako na yo. Non, yaka. Yango oyo mbote naza kopesa yo. Mbote, merci. Monsieur Doudou, Monsieur Bilali. Grand frère, bengaka biso ba yaya ko. Boza ba grand frère. Et voilà. Mais comportement na bino eza ba grand frère te, comportement no eza criminel. Soki na ye awa pona traiter bino comme des criminels. Ndako bovandi ya nani? Ezalaki ndako ya leki, yango wana biso to récupérer yango. Yaya okei mosika. Zela nga napesa réponse. Ebongo bango moto baye na ye bayebi te ke soki ndeko na biso akufa ezali condition ya mwasi wana oyoki? Ebongo ata tobotoli lopango eza ya biso. Mabe nyonso mwasi asalaki na bana na ye, yango wana tobenganaki bango, biso to récupérer ndako. Boyebi mpasi mopemi amonaki mpo na kotonga ndako oyo? Boyebi mpasi bamona ye na mwasi na ye na bana na ye, basacrifice boni? Donc bino mayele na bino ezali kaka moto akufa bobengana mwasi bobengana bana, c'est comme ça ça se passe. Lelo so moko na bino akufi eke babengani babengani bana na bino basi bosepela makambo wana. Boyo ngai te, boyo ngai te. Du respect. Kosala blague te, tobeta masolo ya famille te, c'est la famille, mais nazoloba bino en tant que moto ya l'État. D'abord, boyebi code de la famille, c'est que ça dit en matière ya succession. De quel droit vous vous permettez ya kobengana mwasi oyo na bana ne libanda et bino boza à l'aise, bozwi ndako boza à l'aise. Donc ngai lelo so nakufi, même sort. Moto nyonso ya famille wana boza na bozwi, même sort. Boza ba criminels, boza dangereux, boza ba ndoki ya famille. Et désormais nde natelemi awa, botia na mitu na bino ke boza ba criminels, boza ba sorciers. Kaka na comportement na bino mabe, bana oyo ba souffrir et plus grave, Sarah akufi. Mpo na comportement na bino ya mabe, bozokamwa ba hypocrite, ba méchant. Toyebi yango. Bana batelengani balali libanda, mwasi atelengani a souffrir parce que bino bobotoli bomengani bango bomengani bango na ndako. Ezala wapi? Eh monsieur, malebe yobo. Kata comédie. Kata. Na osala comédie awa te. Keba. Keba olia fimbo. Keba, keba, keba. Keba. Bon, nde natelemi awa. Je ne quitte pas place naza, bino bozwa bifunda na bino dehors. Et déjà, na traduire en justice pour Steliona. Boteka lopango ya Lemba, bano bazwa rien à leur insu. Boza pouvoir wana te. Boteki lopango limete, bopesi bango rien, bwana pouvoir wana te. Boteki voiture, boteki je ne sais pas quoi encore. Naza na rapport wana tout. Moi, je vous ferai arrêter. Naza leki na bino, mais ce que vous avez fait est anormal. Ezalaka nulle part, boza ba sorciers. Pardon. Monsieur, bafutaka o, bafandisa o, bafutaka o. Vous calculez mbongo na ye tout le mois qu'il a fait, bofuta ete vous le payez maintenant et bozo déguerpir. Papa Leki. Il y a pas de papa Leki. Toyoki yo. Je suis désolé, il y a pas de papa Leki. Toza discussion osala bino te. Bobima calmement na ndako. Soki kobana fimbu te, je suis prêt à le faire. Oyo bosala bobomisi mwana kolo ndako. Ya pas demain. Tobongisa te na famille. Tokobongisa te. Tokobongisa rien. Je compte jusqu'à 5. Maman, tomonana. 1. 2. Ngai te, ngai naza kozwa biloko na ngai, nakei na ngai. 4. Malembe o. Nga nakenda balobi nazonga. Tika ngai nazwa biloko. Nga balobi nazonga. Yoka na yo, tu restes parce que yo moto otikala na ndako awa, okozela sort na yo, madame akoregle yango. Etali ngai te. Ok. Dis, mais bosala fete, bosala nini? Monsieur! Bosala fete? Tozokokangamisaka. Yaka na biloko. Yaka tokende. Tika biloko mumeka. Yo okoka. Wapi mwana? Yo sakoshi oyo. Papa. Tikala malamu, hein? Nga okende na ngai te papa, ngai nasi na mese na ngai na okende. Nga moto na tonga. Okende na ngai esika te. Mama, bomengo na yo yango oyo, hein? Totiki awa. Tokei. Talaka ngai. Mais oyibaka nga moto nabutama na ndeko na ngai. Oza comédie? Oyoki? Oseka bina plaisir nyonso. Ngai na mwana lokola yo ti. Nabina na sens nini? Ebongo Diana yo sokende nanu wapi? Diana okende ba connaissance na biso mais kotala biso awa. Tozonga. Papa sodoki biso mawa. Eh eh, malembe, malembe. Kala. Nga nayebisi bino boye. Loyebaka bien oyo akufi atiki ndako oyo. Azali ndeko na ngai. Mama, nayebisi bino. Lokola nga nazongi mboka. Na yo mwana moto oza koseka nga ma. Nakei. Citoyen. Citoyen. Nakei. Monsieur, là. Nani? Ndenge kobenga yo te zonga. Nazongi. Bandele eloko osali wana. Balembesa ngai. Bandele eloko osali. Nazongi na bandele eloko osali. Papa sala noka kopanga elombo te. Bandela eloko osali. Nalobi nazongi kaka. Bandela, bandela mouvement osali wana. Bilal. Bandela mouvement osali. Aza moto ya leta. Azali leki na biso. Sala zongisa mabe oyo osalaki wana. Loba nde nasali boye. Ndenge nasali boye. Mabe wana nyonso ezongela nga moko. Mabe nyonso oyo nasali ezongela ngai moko. Na bana na ngai moko. Na bana na ngai. Telema kende. Tout le monde. À la clé. Bon. Yango oyo. Seka ngai, seka. Ngai ye wana. Omoni koloba boye ko? Ok. Nga moto nabengani bino, naza leki na bino, boza méchant. Je vous le démontre. Dehors! Dehors! Okei. Dehors! So bobaki mwana ngai bonga botika Sarah kufa te. Dehors. Petit Il y a rien à dire. Vous êtes mon petit frère. Dehors. Nzoto ya mboka eza. Tokei ko? Tokei Diana mena. Tala Fifi, tala. Te na ngi na expliquer pas. Dehors. Hey! Oh. Tokei. Tokei. Dehors. Dehors. Dabi dehors. Fifi! Kolinga te basimo na nzoto. Fifi, yo! Kaka tozongela baniango na biso na mboka. Eh, tokei. Bilaka soni te oyo. Boye mwa matama bokotelengana te bosuki. Bokotelengana te. Lolobi nini? Abetanga ata debare nakufa nakuka bote. Oyebi masasi. Babusana biloko mosusu. Mama! Ata sori atinatiaki wana na kiti. Mama! Tika bango bakende. Ata sori atinatiaki na kiti. Atandaki yango na kiti. Yebisa ye sous-vêtement na ye atika. Ça ne peut pas se passer comme ça. Okosala na vie ya bato ba bien vous vous précipitez ba ba bien ya bato boyebi ndenge moto asouffrir mpo na yango te wapi domestique na bino wapi aza monsieur wani lève toi. Bon, yo problème na yo madame akoregle yango. Tia ordre na ndako, sukola ndako propre. Nakotinda ba peinture, bakorefaire ba peinture. Madame, ezalaka bongo. Bakotaki na force, faut kobimisa bango na force. Baza bandeko na nga, bobanga eloko te. Nga momo nabimisi bango parce que basalaki ezalaka te. Baza bolingo ya bato te, baza bolingo ya biloko, baza miyibi. Parce que soki balingaki mowei oyo atika ndako oyo, balinga babengana bana na balabala te, babengana bino ti bokende kokufela mwana moko. Ça, je n'admettrai jamais. Bandako batekaki, nakolandela bango, bakokota makala. Epesa bato mosusu leçon. Donc rien de fâcheux ne vous arrivera. Naza nga moko awa. Donc de temps en temps bandeko kotela bino eloko moko ekoya te. Moko akoleka te. Ok? Donc bozongi na ndako na bino, prenez tout ce que vous avez. Bozongi ici, c'est chez vous. Mobali oyo atongaki yango mpo na yo na bana na ye akufi. Donc cette maison vous appartient. Ndeko moko te akoya. Nali aloba somo eza omoni lokola tozalaki awa biso nyonso na mpasi. Lelo basongi yo okomi mokonzi otya ata azida ya pamba. Soki nayebaki yo te lokola capitaine Ferre. Soki nayebaki yo te nabeti yo fimbo. Wana ezali injure na armée. Donc lokola oza domestique allez okende okoma okoma agida yoka nti capitaine Ferre akomaki capitaine kaka bongo wenze wenze. Donc ozoseka nga. Donc mpo na ye osengi bongabe na nde osenga. L'armée, ça se mérite. Keba. Armée, eza mosala vocation. Donc, batela mbangana. Batela mbangana. Ya kozwa quelque chose donc botikali banani bakoya kolanda après ya kozwa mbongo bosala. Yo faut zonga kuna ndako. Semeki, bongo barabi. Bakoya, bakoya na otika bango. Omoni hein? Omoni te? Omoni ndenge mokili ezalaka. Kaka moto nabenganaki pa phénomène. Bakangi nga te mais pas sur un jour moi. Leka ya moto makala. Eh! Oyo baloka yo te pa phénomène. Nabangi. Asimbi te kosimba na nzoto te. Bongo soki ezala lokola bato abengani. Na donc nga nabanga basoda. Bata fait ma commando. Nalobi eh. Likambo nini ozoya kotindikila wapi Sara? Oza kotuna nani Sara? Yo! Eh? Bazalaka bongo soki bazala nalobi eh. nkangi nete kuna lopango loyibianga nalobi eh, yo oza lokola tolola mokuse lokola tolola oza koya kotindikanga nalobi oyo otindiki mwana na yo bongo ye mwana na bino nalobi sala akufi sala lubengani ndiku na ngai na lupango bake kuzekana soki wapi labi amonanaka te esala ludidi akufi nazwi sango ya moyini eh, bongo ozwi sango lelo ozwaki sango mwana akufi aza sur place oyaki koyebisa ngai sikoyo lupango lukwatunaki wapi yango babengani bino te eh, ebongo ata lozwa yango ekosala nini oyoki ya yo lusumbaka lupangu yo mpe sumba ya bino oyoki zoba wana mobali ya ndikunanga mutaso alongwa kuyunge mosi yo moko kuyo nge mosi kuyo zoba zoba di potoire tala makolo intelligence yango yo na moko kota kama yanja amatu pakili kama oh, lula naleki yo na mulayi naleki yo na eh, kitoko mulayi salaka eh. kuna nze basi ki mati alongwa di 1 0 oyoki 1 0 1 0 ko safa bino lukulu lukanisi 1 0 oyo ludie ya suka ah. nalobi ludie mwana na nga sala mwana kasi mwana pfumukani feti kundya kindidiko nga zoba likatukatu ngai zoba eh, me nayebisi yo 1 0 okuzwa letour letour eh? mwana na yu azwa mabota na ta akobuta Ako, abala na ta akobala eloko te akomona ye tai makuku na eloko te eh, eloko te eloko te ata kopopoli ata kopopoli na yo eloko te eloko te eh, ndoki eloko te na popoli yango na dudu aza mwindu lokola kala nalobi na yo okokoka eloko te yo oza kotindika nani zoba tala makolo yango yango yo na kala yo okotaka na yo zoba ale bima bima na lupango nakubuma yo pa nakubuma yo ale longwa na lupango tala makolo ah, kenda bima kenda tala kazaka nyama tala dema eh, longwa alumonaki maleso naza na leso oyo mayanji oyo mayanji bomaka moto te etala mayanji tala mayanji bomaka moto te tala mayanji emalu mayanji mayanji okosala nini yo okosala nini mayanji mayanji yo okosala nini mayanji. Ngwa. Merci. Zoba ya tata. Sara Sara. Bafelemeni! Oui, mais, je vais. Yaka, yaka, yaka. Je m'appelle maman. Oh. Ah, est-ce que bafelemeni elamba asukoli buto elongwaki nayebisaki aklasse buto bien buto ngo atyango modele vraiment Buto. Bafelemeni. Ah. Ah, papa yo vanda na ndako okoma famille na ngai pa phénomène bana bakoma lokola neti bakoko na yo eh? soki osukoli mwana elamba nayebisaki yo bouton soki elongwe tya emplacement bouton bien esika bouton ezalaka mais sikoyo elamba ya dicaprio bouton elongwe te bouton wana natiaka yango na batongo oyo totongelaka babouton te natonga batubaka bato ah, na tonga wana nata nazotia yango ezokobukana namoni kaka tonga moko Batiolaka bato, nalinga mpe ozutula ntonga, natongeli yango wana, yango omoni yango eza korelusa. Soki mpe nalobi na yo nalobi ke. Yo osekaka nuka, makambo oyo oza olobi omema yango te. Hmm? Oyebi, opesa nga mawa. Soki mokolo ba samedi kende oke okende te mpe ba famille oke kovanda. Nakokoka kaka te, esi na mesana na yo. Nga aza sese seko, kuku wendu wenza ngaba na ndako. Eh. Kuku wendu waza banga, wenza ngandu nani? Wenza ngaba nani? Nde balubela ti. Papa. Nayebisa ko so ovandi na mwana fo oyembelaki mwa banzembo. Hein? Po esalaka bien. Nani na osaka na nani? Dape si nayembeli yo nzembo moko nasali mokolo. Nayembeli yo te. Nayembeli yo kaka. Oyembelaka na bana oyoki bila talaka baketche na bango biloko na bango soki ekomi salite osali kaka. Mais mere esiza ngai na mpe nazala na habitude ya kosengasenga te. Mais Oui. Entrez. Ouais. Pas fait le même temps là. Au revoir. Boni, ça va ah, Ça va bien Bien gros. Tu as mangé Hein Tu as mangé Merci. Boni. Yo ozalaka kaka kanda kanda. Boni. Bien. Ça va ma chère? Rani! Rani! Bapaya. Ça va. Ndoto. Bapaya yaka. Dika. Dika ça va. Oh, Dika. Bonsoir, Mo. Ah, bonsoir, ça va Ça va bien. Tiens, 5 mains. Voilà. Bonsoir. Dicaprio, ça va Ça va. Dicaprio, mets-toi à côté de maman. Oyo loba bana nyokola bino. Ah, azomona yo te bana bawa. Pas phénomène. navandisa mnona kimia eh, vanda kimia eh, pas phénomène eh? Merci, eh, yo moto obokolaka ngai obokolaka na bana yo moto okengelaka ngai okoma famille na ngai yo te vanda kimia naboyi moto azwa mabe Boni, boza bien? Tosambeli moke. Papa merci na tondi yo na remercier yo na ndenge okomisi biso lisusu na mokolo na lelo tokutani Yawe lamukaka na biso na ntongo yo pambola biloko nyonso biso tolie pambola mpe kolala na biso na butu ya lelo. Papa ah yaya eza nzambe azwa lokumu lelo biso tomonani nayebi te Ndenge boye boye ndoto ou nini nazomona lokola nazomona na film semeki alinga boni oza bien semeki osala matanga nini bo makambo nalobi eswi yo ya pas un problème grave yo bono ozolela lela Ya Johnny. Meme yo pe lisusu banda na kaka bo récupérer ba bien na bino makambo na bino okoya ata na ndako te donc obwakisa ngai yano boye. Yaya. To récupérer na biso biloko nyonso eyaki na grâce ya semeki na ngai elombe. To récupéraki biloko nyonso yaya. Namonaki ke omoni naya kuna epa na bino yaya, omoni eyaki lokola na pota mais omoni eh, pota nalongolaki yango eh, nalongolaki yango yaya, eza makambo ya mokili esalamaka bongo. Tala nga nasalaki elombe mabe te eh? Na tala lelo elombe ayaki kozongisa nga na ndako, eza esengo te yaya? Eza esengo. Mpo nini tokangamaka na bosoto? Mais semeki tikolela, tikolela semeki, olela mpo na nini? Euh, Moindo, mpo nazala bref Soki omoni tokoti na ndako na yo oyo, ngai na mwasi na ngai na mwana, biso kuna toza so calme te. Oyebi ba misala na biso nde nazalaki na ba mission de service. Donc il y avait un problème ebimaki donc mosala esalaki mwa arrêt. Ba faire pe ezo marcher su te. Bon, pona kofuta ndako wana ekomi tout un problème. Tout un problème. Donc naza na retard monene ya kofuta ndako wana, retard ya 5 mois. Donc omoni nde nauti koloba no bamisala na biso esi ebebi donc ndenge na minute wana bano bobiloko eza libanda bebi bbc Okutana na surprise te. En tout cas, abimaka neti ba docteur. Bafite eza bien. Eh, oncle. Si Bibi. Omoni papa na ngai te. Comment ça va? Ça va bien? Boni pa feti. Aza bien kuna oti nde prière na ye ngai ke presse point ke olambeli ko alinga fo moto. Na bina leka awa napesa mama mbote mais na o comprendre te. Opesa mama mbote na biso. Yaya surprise kaka. Boni kuna nzala. Oza biso bien? Boni na nzela. Ah, nzela mpe atamboli malamu. Meme na quartier. Ah, tika na biso bango. Eh, yaya, oye kokuta biso na lisolo tout justement, omoni esali mpe bambula ebele. Hein? Naye komona banoko baye so kokota na ndako, nayambi bango yango tozosolola alors que tolanda lisolo noko azoloba. Hein? Esali mpe bien lokola yo ye. Problème nini susu? Ah ah. Eyalika mapasi te, desi tobandaki yango oyoka kaka pa suka noko azokende. Ye alobi makambo ya ndako ya banyongo eh? Mama tonga ye. Bokolongola ye nano wana te pardon. Akokende te papa sa mesala na bango akokende te. Akomi lokola mbwa. Mbwa so ekuta ata baniao ba. Aza moto yaya akokende te. Nalobi mabe. Excusez pardon. Oza oya niau to chat to chien. Noko Naza na ye te. Na mutu ti. Tomesana na ye kaka boye. Bon, alors na minute oyo nakoloba loba mingi su te moto ekomosanga mpasi. Donc na minute oyo ma soeur namoni place tokoki esu te. 5 mois ya ndako non paye, biloko eza libanda babimisi deja biloko libanda. Eh yaya. Biloko yango eza. Otiki yango na libanda? Na libanda kuna epa na ngai baye kobimisa ngo na ba la police eyaki kuna ebimisi biloko libanda alors yango wana toza na madame na bana mwana nayebi te soki tosala nini. Toya kotia biloko yango awa lokola lopango eza monene biso bopia biso ata place moko tobanda kolala. Yaya mpo nini onyokama? Yaya okongo nyokama yaya. Ba place ba chambre ezali ebele ebele vraiment yaya. Eh yaya. Ba chambre eza ebele. Hmm? Semeki. Onyokama te. Semeki. Semeki. Semeki pardon. Bosana nyonso. Semeki na nga limbisa nga. Yo oza tata mwasi ya mwana. Nasengi mpe mwana nga mwasi pardon na nyonso nga nasala bino. Tantine. Eh, pardon nasengi bino pardon bana nga. Limbisa nga tantine. Ezalaki nango faute na nga te, eyaki faute ya mama. Oyo baza bandeko na ngai, ngai nakosala bango mabe te. Eh, tantine. Oza kaka tantine, nga na na tantine. Armée de crocodile, mapenga ya bangando. Semeki semeki alinga boye te, boye te mama na ngai. Ya Rabi, ya Rabi, bolimbisi bokilo na bino. Non non, nga nazalaka na problème na bango te mama. Eza kaka likambo ke bayeba monene ya Nzambe. Parce que balobi kozongisa na mabe na mabe te. Amen. Oyo bango basala biso, Nzambe nde ayebi ndenge nini akolimbisa bango. Lokola bango basengi bolimbisi, problème nini tokozala bango. Merci. Amen. Merci. Lokola bondimi ya bibishi. Ya bibishi. Mama, ngai natikaka Nzambe moko a juge bango. Mais lokola basengi bolimbisi, naza lisusu na problème na bango te. Pona Gira vraiment na vie na nga nakoki olobisa bango te. Nayebisa pe oncle. Naloba nayebi te soki nga nakoki kolobisa bango. Lokola baye basengi bolimbisi toyokani problème eza yango lisusu te. Merci mingi, esali nga mpenza bien. Na soki otangi na verset bibishi moko na Bible na ba ejanviri selon Mukendi elobi yango bato babetaki Yesu ezalaki ba juif mais ba juif ntango bamonaki mabe ekomi na mokili bakendaki koteka mwana ya Sadamu Batumbaki ye mbeka. Ntango batumbaki ye mbeka, mongongo ewutaki na mapata, elobaki. Mais azo expliquer bino eza réalité. Ezali mpasi na moto oyo azalaki kotia tembe ke Yesu akoki kotinda Jonas akenda koteya na mboka moko, bongo Jonas aboyi. Mais Balem Amelaki Jonas akoki kosanza ye na fleuve du Congo kuna oyo na ile de Patmos na ngambo ya Brazza na ngambo ya Kisasa na Maluku kuna. Esili kaka te tokende kaka. Esili te explication wana. Pape Memeni. Hein? Kobeta tour koluka ba camarade ya ngai oyo ya kala batikaki na Kisasa donc toluka moyen akanga ba moyen ya kozonga nango kaka kofanda Kisasa te leki nazotiela motema ye wana akufa ntina kofanda so na Kisasa nazomona te. Sikoyo ngai mpe naza koyeba ntango tozalaki na na limete. Ba mopembe. Ntango tozalaki na ndako wana oyebi mokolo mosusu tovwandi boye nga naza kowuta na sambe ntango naza kowuta na sambe nazuya kobima kaka na salon nzambe mpe alobi na ngai pesa kaka misu tulula naza tala kaka boye oh, madami na yo bavwandi na esobe mobali avwandi le na makulu. Ebakata. Avwandi le na makulu ale basimbani. Ya solo. Oh, misu nanga moko naza komona kibeni naza komona donc na telemi. Bongo kala wana oyebisa ngai te. Yaya likambo semeki aza koloba aza na raison. Et puis nga mpe namona. Bongo omona oyebisa ngai te mpo na nini? Oh, Et puis baswana. Bango mibale. Baswana. Wana nde makambo ezali ebele ko. Alolo. Baswana bango mibale. Tika. Ndenge oza komona wana yango wana naza koyebisa yo fo osala makasi overifie aza wana aza na libumu bana koverifie ndenge semeki ayebisaki nga aza na zimi alors nga mpe na bilembi awa ya mwana mosala wana kamata basi na yo bango mibale nga mpe moto afutelaka nga ndako asa akufi kamata bango mibale ale zunga na bango mboka ebakata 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 leki bengi na mwasi wana. Ngai mpe naza komona awa dudu eh, mwana mpe oyo liboso azali ya yo. Telema wana. Likambo bayebisi ngai awa eza ya solo to ya lokuta? Likambo nini? Yo na mwana mosali to ntango tozalaki epai ya mopengi likambo oyo osali na limete kuna eza ya malamu to ya mabe? Oyebisa ngai mpe te, ngai mobali ngai mona memaki na Kinshasa te, oyaki awa na Kinshasa mpo na ngai te. Te, natuni. Obengi ngai, yebisa nga likambo. Eza kaka te ke likambo oyo oyoki na Limete eza ya solo, nakoyeba likambo yango. Yo na mwana mosala ya mopemi, likambo nini? Oh, mais eza mwa mosala na biso likambo. Eh, ezali ya solo to ya lokuta? Eh, yaya. Eza lokuta, makambo. Semeki, tika kokosa ko. Nakuta bino te toza koswana na kati ya ndako. Eh? Yaya na yo. Malebe, nga mpe nalembi. Ye yaya akamata mokumba na ye luzunga mboka. Alors, awa lisusu te. Naomona bino nde bobandi makambo. Nandimi na mema pusu. Tala. Seke to ba yo nde moto oyebisi oyebisi Dudu. Yo kasi Dudu aboya nga. Azali mwasi na nga, aza na droit ya koyebisa. Mais nga pe na mwasi. Mais oyebisa ngai likambo moko te. Mais eloko moko pe eleka te. Banda lelo. Tala, so boza ba ndoki ko. Nga na zando ya ba ndoki na tula. Okomiliaka yo moko. Yaka wa dia. Okanisaki okobotela nga libala nde okokende epai nyonso kotia bakale, okokamata bakale okotia. Soki oyeba te nazo koyebisa yo banda lelo tozosimba nzela tozozonga mboka. Mboka. Voilà. Ndenge towutaki mboka tozozonga mboka. Mokolo ndako moto azofutela ndako akufa. Tozozonga mboka. Non, na expliquer yo. Peut-être ocomprendre. Yo moni nga aza moto na botama ya mboka. Eh, nga nakenda nde mboka mpo na mwa ba problème moko boye mais nga abotama ya mboka te nga aza ne ya Kinshasa grande ya Kinshasa mpo bapasi nde moto esalaki nga mpo nakende na mboka. Bamasanga napesa bambongo nafuta kuna ya bandeko na yo na papa na yo. Nakotela yo mpe mwana ekeke. Nakotela yo ngai nazonga mboka te. Ozonga te? Nazonga te. Nazonga te kosakana na ngai te. Nayebi kosakana na ngai te. Mama, yo tozozonga na yo. Eloko elobi ngai nde ekosalema. Wivi, eh? Oui. Wivli? Ah oui. Banda lelo namona bango lisusu awa na ngai. Banda lelo. Naye nga na okende mboka na mwasi na ngai. Ok. Uyai muketuba. Oui. Hein? Eh. Yandi na mwana na yandi. Bokokwela basika. Oui. Naza kuna te. Tozokizonga. Eh, bozonga. Eh. Mais tango Ok, d'accord, ça va. Mais yo, na mwana mosala okokanisa te moto ngeno nokobaka na libala mwana kisalo mpamba futi oyo bango bamonaki na ndako ezalaki nki ezalaki bayebisi ngai ozana ozosala nini likambo te libala ya ngai mutu pamba nakovanda ya metuba oza na zemi ya mokeleka nanango te nge na ndima yo nge na ndima yo finga tete ko moketubla mwana ya ya ngeve okosi mutu akoki eza ye mama tuba yaya mokeleka mwana ngeve moye mwana nani kasi Bana na yo, tata na yo yo. Bana yo. Oza ndoki. Mvuma mwana kisalo. Kosa ka ngai. Bika bika ngeta foyer di mama. Beta. Papa. Eh, madame, madame. Okei. Yakula. Kende. Kende, bosana ngai. Bosana ngai. Vina mono. Vina ngai. Imene, imene, imene. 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 Ngebe mona. Ngebe mona. Ngebe mona. Ngebe mona. Ngebe mona. Ngebe mona. Nyonso ngebe sosa mamu nyonso. Ngebe. Hein? Sema ngebe mona. Ah, yeseli. Tala. Ngai nalobi eh. Nyonso oyo eleki ya kopamba ngai nazongi komema pusu bino lokanga biloko lozonga mboka. Okay. Okay. Akamata yo moko. Laka nakanga biloko. Nzoba na bino wana loza kosala. Papa boye mpenza. Papa ba desordre ya vraiment na ndako eza propre te. Eh, papa leki. Mambo ya beso sana nzoyai. Kambe zola bebe tuvana na nzola ben. Mutu alanda mama na munu misika nyonso takwenda. Eh, ben kwenda. Eh. Même awa mutu avandaka mudi ave moye babile na moye kwenda moye mutu alanda mama na mutu afutuka mpina bwana ve yo mpo lingo osomona mwinda te eh. mutu afutuka ve bato motu eh mais moi déjà mambo nyonso ya bien na kati ya Kinshasa bien mieux fukola bwana vvv kende na bave na okuna papa badesordre babimaka na kobengana bango ata baza bandeko se bakeye boni boye kokotia bato badesordre awa basakombe ya fufu tokomobakisa na ndako likolo na bango naotonde su bien te oh. Movutuka. Eh, papa ezalaka te meme kula bete na nzola benu fifi yango ozata kado lineti oyaka yaka eh, pesa te exemple abe ozali na kini otindaka mpe basafu kuna Eh. Boke bien. Eh, te papa te. Ah, oyo nazwaki pa mokembi. Pesa ye, pesa. Yaya kende. Olingi ozwa likama wa? Te kende nango yaya. Omona mpasi ve, kasi oyo mpe kozala mona. Ngeme mona motinda bana bankete Kinshasa kele. Ngeme mona yo. Nayebisaki yo fo. Motinda bokele. Dudu. Ya vandaka zoba, mume yebisa yandi. Me mona Kinshasa, ale. Miso efungwami, ale. Ame boye mona. Mambo, mambo ve. Likambo te, lukende malamu. Peta kutana. Merci. Mami. Bekwenda mbote. Bye, eh? Bye. Kwela dia na Obikela mbote. na bwala nge kwela kwela dia raketo kaka. Nge mona. Mamu nge sala. Nge sala moningi. Nge nge ta sala moningi. Nge kwela dia na bwala nge ba dia raketo. Allô. Nani? Allô, nora ku mo feli la place. Muta kura place. Nani? Ya kaka. Ah! Esali nini? Chancelier na pétrole pétrolier akoseka ngai. Kamata lisusu ngeme mwana ndiaka ketwa kaka ngekwela dia na inzo yai. Mulenda ve. Jado Kibala akoseka ngai. Mulenda ve na inzo yai munge tubila nge. Bato mingi bakoseka ngai. Eh. Seka yoko ko bazali komona kaka madani. Madani mobali nase kufanda bakata. Bakata. Basi bazalaka bandoki. Ndoki nyonso yango emonani. Eh. Toza komona ngai lokolo nalinga mobali. Mais oza kokende te olingi mobali na yo. Eh, nafandi na ngai ko. Eh? Baba kindende tozo kobala. Nafandi na ngai naza kokende bandeko na ngai baza kobenga ngai mpe bamisusu. Nazwi leçon. Kuna baza kobenga ngai. Eh? Luningisa yaka, luningisa yaka, luningisa yaka. Eh, zibula nzo. Omatawa ikaka.